Nazo honorer mpe Papa Wemba. Chérubin Maria, lelo mbele na comsar ya mbau mpo na yolo, mpo na plere Jacques Bargentino. Yo wana nayeba Chéri Maria, yo boboka kese chibambalo mampasi Toulouse ngalema na monasta mpo na yolo, yoleka sopotala ntina ta nsima Rosi Mwanka mpo Bavietnam na yolo baparlementaire na Ngaliema moto lionda bambau Baargentino Ninive Nazarias na yangolo omi oyo nakodo na beja yolo journal télévisé bakomona se Ngaliema na yolo na nzila velele bakotya mbalanga na Kashogi peperere pere pepe pere peperere perererere pepepe. Chérubin Maria, osanti nuance, osanta baria nuance ke nayembi Chéri Maria, Chérubin Maria, lelo mbele na commissariat mbau mpo na yolo. Donc lelo nakomi passe temps mpo na yo. Donc obosani le temps passé. Donc oboboka kese chibambalo mampasi Toulouse. Donc bapasi nyonso nga namona mpo na yo. Donc mampasi Toulouse Ngalema na monasa mpo na yolo, mais oleka sopo otala ntini Ngalema ata na nsima ro masi azimwaka. Wana sikoyo nalangila eza badevoir. Eza combien de chants? Nazo honorer nanu King Kester et puis Papa Wemba. Bango nanu mibale et puis nako honorer Sœur Marie Misambo. Ah, na nzembo. Bosekeseke Ngalema telesi soki vango na Jakarta bibliothèque ezarias mpo na Dieudonné ya ngumba yelemi nde asalanga Viviane Wosud. Zela, zela, bazela, pardon, bazela la. Me nayebi te, boseka ngai te mpo naza na Bibilia na maboko. Bazela no oyebaka bandela lakila. Bakoyiba yango nde eza baexercice. Donc bosekeseke Ngalema zimwaka soki vango nazarias na bibliothèque na brasserie ezarias mpo na Dieudonné ya ngumba na Ngaliema. Ah, ngai nazali na Dieudonné na ngai masonika asalela Ngaliema ya bokungu nauti bakotonu ya daichu asali réveillon banzila velele na Ngaliema nyonso okangala machine de guerre badoremi fasola sida na Ngaliema bamoto gasha mabele na nakodo na besha Ngaliema nsima mutole na mutole na nsima na ye na buledoke familia na Ngaliema kokotonu masonika na chacho mbala maboko tolo na poisserie na kopleurer Jacques ngai oyo Yesu oyo eh. Hercule Mokobe na Ngalema ekobetani journal Mokobe osonami Yesu oyo e ngonga nanga ekobeta mokolo nini? Bibo na ngai kotoboka mokolo. Bibo na nga mpe mpo bibo de moi erassasié d'où elex. Biboko. Mon bibo erassasié, mais bibo eteli, bibo etondi, des fois epanzana, epanzala. Voilà. Mpena bibo epanzana mpo baweli musheni bawami Miguel le goût de vivre basepela bamona naki ete lola musheni bakuku ningo oyebaki ete soda azobunda. Voilà. Merci beaucoup. Comprenez, hein, c'est l'ambiance comme ça. Merci à Astrid de Yende qui nous suit, en direct de quelque part. Merci à Elvi Moulouemi. Elvi Moulouemi, il y a Mans, il y a double M. Donc, Sorotangi Elvi Moulouemi, nous comprendre Pichou Mansia. Hein, lelo bina Pichou Mansia. Oloba lisusu, Pichou Mansia. Merci à toi. Ange Kaimbe, la douanière, Michel Kakia, Michael Kakia, c'est ça, Michael Kakia, salutations à toi. Elle s'appelle Perpétie Moulanga, grande sœur propre, Kalatena Kin, Tozelo Maboko Polele, et ça l'a bien, voilà. Alors, tozwa deuxième lisolo, po nalandaki ozo wana te, oza masolo, ansala biso plaisir, bandeko baolanda basepela, surtout bana poto, hein. Bafantomas Toulouse ya Mbanza Ngungu nakoparlementer na bilolo omona ser lelo mbele ntango fort tosalaki ndeki Bavenezuela na baekrantino fo toyebo eboke toazarias bamotwale omi oyo ntango fort bao Venezuela na babuledok ozwa karta video ochacho mbala oyo talantine oyo monaser bamasonike eza ya bokungu omona ser lelo mbele Jésus de nuance ntango fort atutuka luchi na Simon Pierre. Jésus de nuance parlementaire na Petelo et puis Petelo parlementaire na Jésus de nuance. O général ndenge tomatani, général ndenge tomatani bakotokonu, tomona sœur Eli, tomona sœur Moïse, tomimi Chikeva awai. Jésus de nuance appelait Richard abi non, faut tokitaka nini na Selembao, mpo tosalaki ndenge masonika na Selembao. Eza masolo Pierre ntongo amonaki Eli abimeli Jésus, esaki o te, tosala kaka bamasolo awa. Omoni nako parlementer ndenge bozwa kartano babibliothèque na bilolo mpo tosalaki ndeki. Okomi pasteur. Kasi prédication nao na langila. Voilà. Nasala prédication na langila. C'est ce que je voulais aussi. Nasala prédication na Nous allons suivre le pasteur Lola Bousseni, lelo ayeli biso message. Donc message oyo eza parce que langila mpe eza na bato ebele, faut balanda mateya. Si. Alors pasteur, napesi yo maloba. Oh, Dieudonné ya ngumba Vietnam na ngai yolo parlementaire ke bato londo nyonso bazares na bakilomoto, bato londo nyonso badamsone zimwanka bavenezuela na yolo ngai na Venezuela mpo na parlementer masonika na yolo Chacho Mbala na tetrasiki na ngai spiritu mpo tango fort na parlementer masonika na yolo Dieudonné ya ngumba. Bato londo omi oyo basalaki ndeki bibika mpinga zimwaka, basalaki ndeki bibika mpinga. Bato londo omi oyo batambulukoki zimwaka, batambulukoki. Bato londo omi oyo bamonastère zimwaka, bamonastère, mpo yolo parlementaire na Bartime ke Bartime Chacho Mbala Kashogi mabele elise, puis sonika futa otie na mishoni au monastère Bartime pa Chacho Mbala Bartima monastère, mpo Bartime Bandalunga Bartima sala Jean-Claude Van Damme mishoni na elemi zimwaka Bartima monastère zimwaka. Mais Bartime ntango fara tutu kaluji na yolo Bartime ntango fara monasa yolo Bartima monasa bamutwale Toulouse baotala ntini ngai soki vango monasaka mabele elise na buledok na yolo monastère savanana, soki vango monasaka o mwa bakal monastère yango lokandu fungula. Amen. Voilà prière. Wana prière, asambeli Nzambe makasi. Tala bato bakendaka mangengenge, baoprier boti. Zela, nayoki obeti lisolo ya Bartimeo. Zela na ngai, sikoyo fona koma lokola na oteya yo, ointerprete nga na langila, okoka? Oh, c'est ma travail. Hein? C'est ma travail. Je vais rassasier ça. Oh. Mais oui, je suis là pour toi. Donc faites comme chez toi. Voilà. Toke. Tokenda bongo. Voilà. Bien aimé dans le Seigneur. Ba fantomas na biso be kati ya Dieudonné ya ngumba. Vous savez, Boye boye bo. aujourd'hui vous serez bénis. Lelo mbele bokozwaka ba bamasonika ya bokongo. Le Seigneur va vous visiter. Dieudonné ya ngumba akotambulukoki na kishinga pemba ya mokobe mokobe. Vous nous suivez en France. Botala ntini biso be na France. Vous nous suivez en Belgique. Botala ntini biso be na Vous Bela. êtes aux États-Unis. Bwazayas na En États-Unis. direct de Congo et Sengo officiel plus. Botala ntini biso be na Congo elengi officiel Nous plus. vous disons ceci. To parlementaire na bilolo Que boye. la paix du Seigneur Kikimi ya Dieudonné ya ngumba. soit avec vous. E Azarias na bilolo. Que les portes du ciel Bapopolipo nyonso ya lolango. Esaka lufungula. Vous comprenez, hein? Comprenez-moi, hein? Non, c'est quand même normal, hein? Ah oui. Voilà. Et aujourd'hui, Lelo mbele vous n'allez pas rentrer comme ça. Bokocommissariat na bakishinga pemba na bilolo bongolosi mwaka général ndenge bo Venezuela wai. Mon interprète est spécial aujourd'hui. Donc mutole omi oyo a parlementaire masonika pas so parlementaire Nazarias Sepelas. Il vous apporte un message fort. Na yebo yebo biso be masonika ya savanana. Est-ce que quelqu'un est béni? Est ce que mutole mokobe atwakata pain d'or na elengi, donc lipamboli Azarias, Bazarias babetani Voilà. Bobetani baplace. Waouh, c'était Bazarias formidable. beaucoup na parlementaire Bartime, po Bartime Bandalunga. Bartime, Bartime yeah. asala Jean-Claude Van Damme Bandalunga. Bartime asala jardin botanique na Viviane au sud na elemi. Bartime misoni na elemi monastère zimwaka. Miso banomona te. Zimwaka. Mais journal mokobe Bartime ayokozunake baparlementaire masonikaki ya Jésus de nuance oyo asalaki ndenge Fredi noleka sopo. Bartime pasala. Jésus oleka. Jésus aleka. Bartime mpe. Akomisaka mpena Jean Thomas Kasakasa, donc agence courage. Bartime azwaka mpe cour ensemble, asala mpena bimsum visolongo visokanga na Jésus de Nuance. Bartima parlementaire na Jésus de Nuance, que Jésus de Nuance bandalonga Ngalema. Bartime nasala Jean-Claude Van, nasala jardin botanique na Viviane au sud na ngai ngai misoni na Ngalema Monaser Zimwanka. Mais lelo mbele baparlementaire na ngai ngai ke moto ale pena Azarias na Kun Kingston, hein? Yolomi pene otokata Kun Kingston pene ya Gaita Kakunji ochacho mbala ya ngolo mopaila ebongolo Ngalema zimele na Monasa. Ndomona Jésus de Nuance parlementaire na Bartime azwakata mabele elise, azwakata mabele elise achacho mbala na brasserie mosoni kafuta ya Dimitri asalaki ndeki ya ngolo Salvador Maya achacho mbala Bartime na zimele Bartima Monasa. Donc Azarias Jésus de Nuance, Azarias Mystère. Alors, merci beaucoup. Mais bah, ndeko ba na super na poto ba pela pour ça ou réagir par rapport à likambo oyo balobi pona nini basi na mibali ebele o babala na poto miso mpe na Kinshasa awa bazotrichaka libanda. Yo lokola Nzambe alangila, quel est le conseil que tu peux leur donner? Nakodona besha bangolo ntango fa bosalaki balibali na Josik ya mbukuta na yolomi boazarias biso be moko be omona se lelo mbele baosaki ndeki panzakani mpo bachérubin bapleurer mingele corbillard oko Azarias oyaki na chérubin ntango fa boazalaki na chérubin libanda nzila obanda lunga kocommissariat elemi na ba 6e rue na ba 7e rue. Mais ntango fa bocommissariat na Kishinga Mpemba, quartier 1, quartier 1 so chérubin mpo abule. Donc ah, ngai ngai mpe quartier 1 na donc na otondo, donc na otondo tondo zimwaka. Et puis au parlementaire na perpète perpète fait ah babule. Donc Vietnam ako Venezuela na babule. Donc osati pena ke corbillard, donc zimwaka febele ntango fa Mercedes wa Venezuela asalaki ndenge elei mwa si mise na corbillard oyoka mpe josika mbukuta échafaudage, échafaudage, échafaudage aozwaka ta Mercedes premier Erika au quartier 1. So Mercedes abula donc ata mwa 5e miri to mwa 3e miri siko Joski akomisaka zimwaka yangolo mpe esalaki ndeki bamasonika ebele. Mais ntango fort azalasi na Joski na yolo. Yangolo siko bajoski mpona nini mpe baobimaka mingi libanda? Bajoski mpe baosalaki ndeki libanda nzila mpo bachérubin na bakishinga mpe bakomisaka ye batetrasikini ya Gaita Kakunji, bakomisaka ye batetrasikini ya Gaita Kakunji réciproque ya Josik ya mbukuta na elemi zimwaka amona se Josik ya mbukuta na elemi Laurent Mastor na elemi. Mais Josik ya mbukuta azalasi Josik ya mbukuta biso mpe bajosik ya mbukuta nakozwa karta 10e rue chérubin, mais chérubin akozwa karta 10e rue Josik ya mbukuta zimwaka. Tomona sa Vietnam na biso be perpète na biso be Salomo azalasi na bachérubin bokungu osanta baria penaki alelo mbela. Yo ozoka encourager mibali bazwaka basi ebele, c'est ça? Nous sommes des humains. Biso mpe toazayasi bajoski kambukuta bangolo nde bachérubin lelo mbele. Donc na mondial biso mpe Toulouse général ndenge toazarias awai bajoski kambukuta toazarias Dimitri ke bachérubin. Donc bachérubin bazarias bokungu nkela biso mpe bajoski toazarias Dimitri soki fangu nazwaka otata mwa 7e rue chérubin uye mabele elisi bafamiliale na bangolo mpe babule donc mpe baore nini bakodamisone. Donc Azarias kake tosalaki ndeki kolesha, tosalaki ndeki mpena Jimmy kolesha. Donc tokanga na machine de guerre mpo tokotonu mabele elise te. Soki fangu josika mbukuta na yolo aosuka mbondo na première rue se pelasi na première rue. Soki fangu mpe chérubin na yolo aosalaki ndeki mabele elise Azarias na elemi po ntango fo bobanda lunga biso be to Azarias zimwanga. Joski Kambukuta fo asala moins fort ata troisième rue. Joski Kambukuta mpe fo asalaki ndeki mpe Mercedes se pelas pomoni bajoski Kambukuta bokungu mpe omona se penaki et puis première rue ya ngolo omona se kaka na deuxième minute ya temps additionnel oka achike fa Mercedes na se pelas yelemi abi msumu Mercedes oplere chaque. Me ngai ngai na commissariat zimwanka ngai ngai nasalaki ndeki jetek food zimwanka yolo osalaki ndeki jetek food otike fa ngai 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 na doremi fasola sido nasalaki ndeki jetek food telesi. Donc ya Zarias bamasonika ya bongolo bavietnam omi oyo josika mbukuta omi oyo amona seke. Corbière na elemi eye commissariat te, okosala ngai ngai mpe mobengai. Oh. Okozwa karta pene baborel omi oyo peneke ntango fa osaki neki doremi na Mercedes. Oh. Mercedes pene o commissariat na se pelasi. Eboyo itali oyo na lilo tokala ebongo te, tobengi opesaka conseil ya pomba. Maintenant, tout ça, c'est le département. Bacoski mpe bakosalaki ndenge ngai ngai demande kete boyo kosuna soni kafuta simwanka. Bosalaki ndenge ngai ngai mobengai ke Mercedes en commissariat simwanka ninive nakosalaki ndenge mpo Mercedes a commissariat bo Venezuela bokozwaka ata kimankulu miaka na milele Mercedes waplereja ke inge. Voilà, alors motuna mosusu ya bainternaute batuna ya biso babe totuna yo yango: est ce que mwasi to mobali aza na droit, oyo bao baza en couple bien sûr, ya kocontrôler téléphone ya mobali na ye to ya mwasi na ye? Yangolo nde esalaki ndeki bamabele elise bokungu lelo mbele na bafamiliale omona se baparlementaire ntango fort tosalaki ndeki lingala facile josik ya mbukuta na Chérubin to commissariat mokobe. Mais lelo mbele nakokotonu na soko fere ya Chérubin na ngai ngai wana Facebook soko fere, nakokotonu na soko fere ya Chérubin na ngai ngai namona se Azarias na bajosik ya mbukuta mokobe amona sa Chérubin zimwanka, mais aosalaki ndeki ye commissariat ya bebe nkero oyo bebe nkero, mais Chérubin mpa yebo eboke omi oyo Azarias ne bebe nkero na ngale mazimwanka, mais elemi ao commissariat bongolo omona se Azarias na bacouple omi oyo ke code ya mboka ya Tsombokila na elemi to ya Joski Chérubin ayebi, ya Chérubin Joski ayebi, eza général ndenge bangolo baosalaki nde kitambulukoki. Mais Azarias na batsombokila mokobe ya bajosiki ya mbukuta soki vangu Chérubin azwa karta ya ngolo mama emo, mama emo mpo akomona ser bamasonika omi oyo akomona ser simwaka ya ngolo ngai ngai atake professeur ya langila nakodona bejaka ba Mercedes tshombo ya Josik tsombokila ya Josik ya mbukuta okosimize ya ngolo zimwaka Josik ya mbukuta mpe tsombokila ya Mercedes okosimize ya ngolo. Obangana nini? So bobombana na makambo te, seke makambo mabe eza na batelefone yango. Mais so soki vango ya Zarias nake tomona ser ya ngolo zimwaka na parlement te eaza donc na masonika Toulouse donc Azarias na bafoki toro na babienvenu Azarias na bacouple yoloko imagine pasteur pasta, mais tsombokile na elemi ma pasteur Azarias na code ya mboka ya ngolo zimwaka donc masonika donc Azarias esalaki ndeki mpena bapanzerole, esalaki ndeki mpena bapanzerole ya bamasonika bokongo donc Kotonu alesa masonika ngai ngai nako parlementer moto na mutu na tshombo na ye muna muna code na ye. Soki toa na confiance, bafrançais baloba: "Ma confiance m'exime pas ma contrôle." Olobi nini? "Ma confiance m'exime pas ma contrôle." Nayoki bien. "Ma confiance n'exime pas ma contrôle." Donc c'est le mot français. Ma français aura ça, c'est ça. Oui, que ma confiance m'exime pas, ma confiance m'exime pas ma contrôle. Oh. Si tu m'aimes, si tu m'aimes, tu m'aimes pas pour les meilleurs et pour les mourants. Oh. Il faut que tu m'aimes pour les meilleurs et pour les pires. Vous savez, aujourd'hui, t'aimes par rapport à pour les meilleurs et pour les mourants. Oh. Les mourants sont brutales. On t'aime pour les meilleurs et pour les pires. Voilà, français. Français l'anglais aussi, ça reste. Voilà. Ok? Tosalaki donc j'ai pris ta femme à ma mariage. Elle est rassasiée chez moi à ma maison. Directement, c'est ma femme. Mais ah, elle, il ne peut pas prendre ma téléphone pour balkaniser ma message que j'avais parlementé avec qui j'avais causé, avec qui m'a pris, qui m'a aimé, qui m'a fait bisous, qui m'a fait nini. Tout cela, je n'en disconviens pas. Oh. Oui. Parce que entre guillemets, ce n'était pas Guy, ce n'était pas Aimé qui avait tort. Oh. Entre guillemets, qui avait tort. C'était les retardataires qui ont tort. Oh. Mais on a condamné qui? On a condamné qui? Oh, c'était Guy qui a tort parce que on croit que les noms d'aimer, tous les aimés aiment les gens. Oh. Les aimés n'aiment pas les gens. Oh, non, les non. Aimés sont des méchants. Comment C'était ça? les Guy qui est play. Oh. C'est pour cela qu'on a condamné entre Guy et Aimé. Qui avait tort? Ce n'était pas Guy. Ce n'était pas Guy. Guy n'a pas fait du mal. C'était le retard. Entre Guy et Aimé. Qui avait tort? C'était Guy. Aimé. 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 Aimé croyait que comme si on a chanté pour lui. Aimé, Guy, Aimé. Pé, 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 pé. Tu es à moi, je suis à toi. Aimé aime pas les gens. Oh. Et puis c'était les retardataires qui ont tort. Oh. Mais oui. C'était les retardataires qui ont tort. Les retardataires qui ont tort. Ce n'était pas Guy, ce n'était pas Aimé. Bref. Parce que ça commence à m'embrouiller ma tête. Oh. Quand moi j'étais bébé, est en train d'engoulmer. Mon papa et ma maman m'ont dit que veuillez marcher pour manger les poulets. On m'a chanté pour moi. Bébé marche, tu manges le poulet, marche. Bébé marche, tu manges le poulet. Voilà la lingala. Moi je m'exprime en En français, voilà. Donc bébé marche, tu manges le poulet, marche. Mais quand moi j'étais rassasié, donc tout ça, j'ai mangé le poulet. Aujourd'hui, je prends le poulet, je prends les cuisses, je prends tout ce que je m'en prends. Parce que les gens, donc les gens aiment les gens. Oh. Oui, les gens aiment les gens. Voilà. La personne qui a dit que les gens n'aiment pas les gens. Entre guillemets, Entre guillemets, ce n'était pas Guy et Aimé. C'était les retardataires. Voilà. Il ne faut pas confondre les choses. Alors, on attend l'album quand déjà? Parce que nini acoustique ou annoncé, c'est pour quand? Nazozela Francis FG, naza na besoin mpena ya ba soutien. Nasengi bino baboxer te, soutien. Naza na besoin basoutien ni baboxer, boyelanga baboxer te. Je n'ai pas besoin de boxer ni de bikini, j'ai besoin de soutien. Vraiment. Boko Venezuela. Alors, bako contacter ndeni? Boko contacter nga Limberjack na Ngalema Azarias, 08e rue, 08e rue Senglas, 33 Chitenge, 08e rue Senglas 33 Chitenge, Willy Lebo, Willy Lebo, septembre, septembre Neftali, Zorobabel, 6e rue, 8e rue. Wana Limberjack na Ngalema. On comprend, hein? Bandela, pardon. Zorobabel, 8e rue Senglas, le 085. Ah, Senglas, hein? Senglas, 5e rue, donc plus 243 85 38 79 068, plus 243 85 38 79 068. Naza na besoin ba aide. Omoni acoustique ekosenga fona louer instrument, ekosenga fona louer salle, ekosenga mpe fona bana ba deux musiciens na nga mpe bakopanzala ngila, malgré nga moko leader na Wazares na Katimini. Mpo mona sata nayemba Cheribe Maya, lelo mbele na komisar ya mbau mpo na yolo, mpo na plere Jacques Bargentino, fo nazala na bato, fo nazala na bato. Esenga mwa Argentine. Esenga Argentine. Bato londo mpe fo badamsone, bakomataka nini na podium te na Miami Enias Moleka, bakosala daichu na podium général ndenge Vietnam na Ngalema Papa Wemba asala daichu na podium. Mais Vietnam adamsonaka, mais bango lomona se boye, ngai nde na ozwakalata mabele elise, ngai nde mpo na parlementaire na président Fatshi Béton ke adona besha Ngalema bambila esobe, nadona besha bango lokuristique ya langila, naozela président Fatshi Béton, béton armé. Mais place akendaki, bayebi Congo te. Mais bayebo ebo Congo, bayebo ebo Congo li ya zimwaka, mpo bamutwale omi oyo bazarias Avantino Yelemi a Venezuela, basalvador Maya, rien du tout. Badamsona kaka basala bakasumbalesa, bazwakalata bakishinga mpemba, baroberto Carlos, mais masonika ya Die Merci Mbokani basalaki ndeki yango lozimwaka. Donc bato oyo bazala avant président Fatshi basaleli oyo te wana alangila, po il y a pas de temps de perdre, il y a pas de temps de perdre. Vaut mieux que je mouris comme Rossi Mukendi, ma femme restait bonheur, et puis je restais héros. Il y a pas de temps de perdre. Il y a pas de temps de perdre, ni de temps de chaussures. Donc ngonga kobanga eza esu te. Barozo yango. Ça, on m'a grignoté ça en Europe. Ah. Hein. Mon bokilo, le patron Seth Makia di Libulu Manzengele. Yelemi ndado na besha ngai. Na gondo. Na gondo. Ilenge lola musheni chune baby ye. Ah, baza bana. Omona se neti gondo oyo. Ngale matango fo na olataki. Na olataka ni ba chuna baby. Bakomende ebele bazaras na ngolozi mwaka. Mais lelo mbele na mona se ba mutole na ngai. Bablesse Mabanza baolata bacuna bebi, balianza baolata bacuna. Bemoni eloko ya malamu nde esengaka balanda baninga, balanda idéologie. Gondo eza mystique, hein. Oh, tala nde toboka oyo eza coupe ma mala bandela bale. Jean Mokulu moto atobolanga yango boye. Jean Mokulu abritale. Yo boza joueur. Oh. Na mopende nini okebeta bale? Mope oyoka mipende milangi, omoni mopende oyo, biso toka Bachinois. De na Kuba kolanda moki oyo te na Kuba, mais omona se sikoyo tenu ya prison. Tenu ya Je suis évadé. Okima. Après Kameri, c'est moi. Mais baoluka bino te. Ya évadé. Évadé mpo oganga. Nga nakosana ya maladi, batinda nga na sana, nga nakimelaka parti ya sana, natika forme ya motu na mbetu. Ntango docteur aya pena mona ndeke o motu alaza ya sana, nasenga aide sana, nga nakimela ye na sana. Ntango nakomi na hôpital ya sana, nasala pena forme ya motu na mbetu, nazipika yango drap. Siko omanene bato kuna, motu esala bien te. Nabisa yo façon nabimela obi, ntango natie lokolo, nakuta na moto liboma moko ocongo nanga soni ebiro dalikaka nga oyo moto aliboma na mnaconga ocongo moto aliboma mpe moto akimisaka. Moto aliboma mpe kima kima. Voilà, on va terminer pour aujourd'hui. Lola, autrement, pardon. Lola Mousseni était notre invité d'aujourd'hui. Lola Mousseni, Code Sinark, merci beaucoup. Moi, bah, salutations à surtout balandio et ça l'a bien. Wa na bande na sous numéro contact +243 85 38 79 068. Napesi mbote na mon boss Willy Moucheni, le véritable code ya mboka, le seul et unique Pocle Musila, hein, Pocle Musila mwana Poto TV, ndenge kaka tosololaki. Pocle Musila Wami Miguel, le goût de vivre, ve na ngai ya pale kukunyungu mwaka El Chanto de Kimbanseke Sprezatura Urbi Orbi Babi Business Inter Express, Dadi Mwingidi, Dadi Mwingidi na ndenge ya Paris, le patron Z Makiadi Libulu Manzengele Omera Makiadi Bourgeois, hein, le patron Z Makiadi Omera Makiadi Boss Platini Makiadi Angèle Makangu Tosa Obika, Angèle Makangu Tosa Obika, famille Makiadi mobimba, grande famille, famille botelanga Pamela Kese Ditumwene Lubanzadio Makiadi, bambote mpena kote bozotala ngai. Pocle Musila mwana Poto TV, napesi mbote mpe na Vietnam na Ngalema ya Kishinga Mpemba Yannick Bongondo, hein, Yannick Bongondo mpe na Vietnam omi oyo Achikiva Petrus na Elemizi Mwaka Vietnam na Ngalema ya Alpha Kalambai Yannick Bongondo. Et puis na Donabesa ba brasserie na Given, hein, na Donabesa ba brasserie na Given Batolendo Toulouse omi oyo na osalaki ndeki festival bo Venezuela na Botour local 54 Given na ya mopaila, bokozwa karta bamasonika ya Savanana o calendrier, bokozwa karta ya ngolo o bainvitation ya mariage, bokozwa karta ya ngolo. Flash disc. O baflash disc, bokozwa karta ya ngolo na Given na Botour, babita yango fo kokotonu na Botour local 54. Je dis bien local 54. Il faut pas rassasier de l'autre local. Parce que de l'autre local, on peut te voler. On peut t'abuser. Oh. Mais chez Given, on n'abuse pas. On fait seulement du travail. Local 54 Botour, on est là. Ya Willy Moucheni, il est imbattable. Bébé Bercy de longue jambe, Francis FJ, l'artiste du peuple Francis FJ, créateur à danse Kiliwanzenza, Lola Moucheni yango yoyo. Nayelaki bango idéologie moko lelo oyo bato ebele bazoyeba te. Idéologie nini lisusu? Mikonga bibwa bibwa. Oh. Mikonga bibwa. Babina yango nini? Bibwa selemalu yango babina yango boye kiti kitititititi ale agekeye wo kiti kitititititi ale agekeye wo Lola Musheni bakatelake fufwe dansa 40 40 ans, 40 ans chez vous, po yana babele eza na ebele bakokisi 40 ans chez les parents. Yango bazongisi biso nyonso bana ndako, bana ndako, biso nyonso bana ndako, bana ndako. Mikonga bibwa bibwa, mikonga bibwa bibwa, sele malusele sele sele malusele. Aéroport ya Njili ezalaka na komina nini? Ya Njili te, ya Njili te. Ya njili te, eza ya nsele, sele sele ya nsele. Oh. Sele sele ya nsele. Clinique ya Ngaliema ezalaka na komina nini? Ya Ngaliema te, ya Ngaliema te, ya Ngaliema te, eza na Gombe, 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 na Gombe, Gombe, Gombe na ale. Prison ya Makala ezalaka na komina nini? Ya Makala te, na Makala te, na Makala te. Ah, ah, tokitaka Selembao, Selembao, sele sele Selembao. Ndenge mpe Selembao. Ndenge mpe Selembao eza na se. Omoni lelo Kongo tovivre na baconfusion. Abunga bayebiseke ndeko na bango aza na prison ya Makala, ye akomi na Victoire Makala, Maluvanga, Makala, Maluvanga, amati na kati ya mutuka. Ok, prison Makala eza nango na se na Selembao. Oyo aéroport ya Njili, azoyoka kaka aéroport ya Njili, mais oyo ezalaka nango na se na Sele, eza confusion. Merci beaucoup. Alors, je rappelle qu'il s'appelle Lola Moucheni, l'artiste comédien qui nous a fait le plaisir de répondre à notre invitation aujourd'hui. Merci beaucoup. Merci. Tosepeli mingi vraiment. Nous, à tout moment, on aura toujours besoin de toi. Merci beaucoup à Jojo Kimper. Il est en train de suivre cette émission. Merci à toi. Divine Talangai Bongo D-Box. C'est ça, c'est pour toi, hein. Divine Talangai Bongo D-Box. Salutations à toi. Et sans oublier la grande dame. Elle s'appelle Perpétue Moulanga. Salutations à toi. Merci à Adèle Zantoko. Il est à Kinshasa, mon ami. Merci Mingi Adèle Zantoko. Adèle So. Merci à Jerry Tankoué. Ainsi que Nadine, sa femme. Nadine Siassi. Merci. Merci à Akilas Lukombo. Je te salue, Akilas Lukombo. Merci beaucoup. Sans oublier mon ami personnel. Lui, c'est Cédric Massal à partir des États-Unis. Bambo Tebele. Alors, je vais terminer en disant aussi un grand merci à cette grande dame. Elle s'appelle Béni Kitenda, la Queen, première dame. Merci à toi, Béni Kitenda, Mwasa Mwindu, Napesio Bambo Tebele. Sans oublier, mon équipe technique aujourd'hui a été chapeautée par celui qu'on appelle Pichou Mancia. Pichou Mancia, les géants. Non, hier, ça va bien. Vous sentez, ça va quoi. Pichou Mancia, merci pour le travail. Merci à Ridi Bonteke, l'homme géant. Merci à Yannick Bongondo, mon directeur, à la grande équipe, hein, et à Congo Sengo. Donc, on va se retrouver très prochainement. D'ici là, restez, suivez tous nos programmes en direct et sur Facebook, nous sommes là. Sur Facebook, nous sommes là. Sur Twitter, sur Instagram, ba réseaux sociaux nyonso, bolanda biso. Obeti oluki kaka Congo Esenga, okomona biso sans problème. Voilà. Ok, je vais déjà terminer. Merci beaucoup na bandeko nyonso totangi bakombo. So totangi te, tokotanga ngo mbala nsima. Lola, nasepeli. Ngai mpe nasepela pene ya bokongo kukunyungu mwaka parlementaire kai nado na beja yolo brasserie mpo ochacho mbala kashogi ngai na Valérie. Voilà. Donc ochacho ngai kashogi na Valérie, nasepela pena. Dieudonné ya Ngumba adona beja yolo osalaki ndeki dira bolin. Merci beaucoup. Congo Esengo, soit solide. Ça, c'est notre cri de guerre. Donc, Soit solide. Congo Esengo, soit Bafanatique solide. Nyonso ya Lola Musheni, bosabone na Congo, na Congo Esengo, na Congo Esengo officiel. Bafani na nga nyonso naza a okura alangila bokoyoka yango. De ntango ozotala émission, osabone mpe mbala moko. Kala mingi te journal ya Nalingi mpe na profite mpe na annonce à bientôt bozozwa journal télévisé, mais en langila. Langila. Bokolandela yango kaka awa. Voilà. Donc ne zappez pas, ne zappez pas, bosabone bafanatike oyo nyonso ya nga. Nga nde napesi mot d'ordre na baoyo mpe bolingaka nga, me bozwaka tan te ya banini te. Olingi ozwa karta mpe na choristique ya langila na Tchombokila, s'abonner awai. Voilà. Alors, son abi Congo Esengo yo zongisi na ndako. Soit solide. Soit solide. Congo Esengo. Soit solide. Congo Esengo. Soit solide. Bye bye. Bye, liki liki.